요 보송가 보. Mama Mbote. Mbote papa. Yo vandi na quartier. Ngana vandi na quartier, kana kati ya lupango oyo. Papa ndok azali ndoki. Ah. Verba 4 ngana zaki na kati ya ndako. Bana bauti prière na mosquée. L'herba yeba senginga biloko kolia. Na ju biloko na pesi bango ba badi kolia. Wale ni wala. 4. Ah. Na ba 4 wana yo kikaka eloko eleli. Ibanga tezande papa na ndoki akoyaki. Na tuni mwana ngabi eloko nini? Alobi mama bima libanda tokangi papa moko akweya. Le razo kweya na bakasa ba bambu oyo ekweyaki na se place ya koyaki. Do auti kolo akoyaki na se. Auti akweyi mbala moko alokoti mapapa ne alinga kima mwana msusu akangi ya zombisi. Siko pona yo nalite. Est-ce que atana presse mémoire tete ndeni? Papa nga na moni maloba na ye eza penza solo te. Ya solo ba mi. Azolo bake epai ya utaki baweli buku alopango epai mususu alobi na utaki na musala bazola nanga kolanda me selonga yi na ajonga na zali na mukolo na imagine boyeke papa wana akendeki ndeko luka makambu kuna ya buku alopango ya fami na ye sikoyo bayoka na kibiete na misara bango abutu nde yango wana ndoki wana ya mwana wane sika buku alupangu wane pa ya kendeki alandiye na ndenga butu. Yo vana kaluka kuna ose tufa ndengeni? Okoma ki awa ndi na butu? Oto nde na utaki na... Wana kasi? Utaki wapi? Na mbudi. Oti na mbudi? Epa nani? Na siport. Ha? Na siport. Na siport epa nani? Ni pa mtuta. Kuna na mbudi okina osani? Mchala ya kordonye. Osa nini? Kordonye. Kwei. Do yo ozoe bage no okweyagi? Na zoe bango ke na kweyagi penda na si. So ndenge okweyibwe? Ha? Ha. Okwe ba nini? Na sotagi. O sotagi? Eh, na sote na place wana ye kukweyo na siko. Ndoki na biso c'est très difficile mais aza papa moko to retrouver le matin. Ta te vea. To retrouver na tongo. Je vais éviter, est-ce que à Outiwapi, brusquement comme ça, va retrouver va retrouver une dernière Abimika, Balamora, Lima, mais justement, donc, ils allaient voir quelque part dans le quartier. On a compris que Koutimoto, Abimi, quelque part, on ira à Zokima. Et dans l'idée que Moutarien a Simané, à Zok poursuivre. Dernier, Abimika, bah, soldat, bah, non, l'andaï. Bon, l'argument, Zobimisa, ils ont l'argument, ils ont moins clair. Et ça atteste que. En fait, soit tu as dépassé, soit tu as un problème spirituel. Parce que tant à l'obin, on a regardé après un temps, il n'y avait personne. Donc on dirait que ça a réellement oiseau le batté. Il y a un problème et bélé derrière ça. Et c'est mieux que les personnes concernées locaux, là, le pasteur, vous voyez réellement qu'est-ce qui se passe. Mais il a des problèmes spirituels. Mais ma